nazwi menace ya Charlie, nazwi menace ya Virginie Manganga, nazwi menace ya Charlie, ce qui Charlie Prince, nazwi menace ce qui a Virginie Manganga. OK? Donc nazwi ba menace na bango, bazo menacer ngai que oh yo zo kote la fali, yo komona ozo kote la fali. Eh Charlie Prince na yebi koza na direct Virginie Manganga. Hein? Ce qui Virginie Mangaya, ce qui na yebi komono bien te. Na yebi kozo landanga na live oyo. OK? Na yebi kozo landanga na live oyo. Omone lo mnanga. Na tie filtre te. Pour la métisse. Je suis une fille métisse. Naza métiola. Naza métisse. OK? Non, ça la live. Na tie filtre te. OK? Na tie filtre te. Non, ça la live. Na tie filtre te. Naza métisse. OK? Avant na zoanali, Virginie. Na tie nani Virginie na Charlie Prince. Na tie bango pembeni. Na tie nani Charlie Prince na Virginie Manganga. Na tie bango nani pembeni. Nazwi nani bato yo bazo finga nga d'abord. Bato bazo finga ngai. Que Virginie Manganga aleki nga na kitoko. Vous avez des problèmes? Tala, nga na telemi grâce mbizi nde na telemi. Virginie Manganga, pour asa la vidéo, il faut acheter fond de teint, il faut acheter maquillage, il faut acheter filtre. Pour aller boye, netinga boye. Na sokolite. Na sokole longite banda na sokola ki banda lobby. OK? Banda na sokola ki banda lobby. Dans na ba journal lelo. Na sokole long nanga te mena leki na live. OK? Na sokole long nanga te. Na sokole nzoto te na za na pyjama, na osala live na pyjama. Oya pyjama. Nde na osala live bona na pyjama. Dans ndenge na lalaki, eza ndenge na lamuki. Mete na osala live, botala mwasi auti ko lamuka. Bon, moi ça qui t'a quoi? Bah, y'a marqué ce qu'a outi ko lamuka. Donc, dans la live pour 14 heures. Nana sokole longité. Nana sokole longité. Nana sokole nzotote. Donc, quand on a lamuka qui n'a pyjama, na y'a na live. Non, ça la live sans filtre. Non, ça la live sans fond de teint, sans maquillage. Na y'a na live mobimba. Maintenant, Virginie Manganga. Ce qui est Virginie Manganga. Bon, ça y est, Virginie, grâce business à Sali Live. Donc, à la mouki à Sali Live sans filtre, à Sali Live sans maquillage, à Sali Live tant à la mouki na pyjama. Virginie Manganga, ça la live, ça la biso live. Hein? Yebisa Virginie Manganga, à ça la live naturelle. Nasa la live naturel. Acha filtre na vidéo te. Achi ka vidéo boye netinga boye sans filtre. Hein? Acha la live boye sans filtre, sans maquillage. Nga la metiola na métisse. Virginie Manganga acha achoko. Nga la metiola na pakola biloko ya bio. Ya naturel, na pakola biloko naturel. Rachel Beauté Cosmétique, eza biloko bio, biloko naturel. Eza te biloko neti ye Virginie, atiaka tioko salite. Nga atiaka tioko salite te nga na métisse. Parce que Rachel Beauté Cosmétique, eza biloko bio, eza biloko pose à la métisse. OK? Moto moko komi pourquoi bana tongo sokolite mama. Bana tongo na sokolite na peso réponse. Hein? Peut-être que nga na lali na lamuki peut-être na lali banda na lala ki peut-être na lamuki na lelo siko nga na patron nga na millionnaire na mwasi millionnaire na za moto mbongo donc ceux qui na lali na lamuki 14 heures yo mona te moto lali na lamuki ne 14 heures asa ne kana mbeto azolia na mbeto ana bala misala nyoso tu ezo leka na chambre neti nga bo chambre na nga na esa nga susu posa ko lamuka te. Donc, ceux qui n'ont pas de chambre, n'ont pas de pour la mouka et la sous-souté. Donc, il y a ceux qui n'ont pas de mbeto, nous sommes les canambeto. Pourquoi faut la mouka na tongo? Pour la sani, n'a pas de sani, n'a qu'une sala. Hein? Mais d'ailleurs, ceux qui n'ont la mouki na tongo, n'a kaka na mbeto, ou bien la mouki na ngate ba fatigue ba pongi. Donc, faut qu'on a la mouka tongo, n'est-ce pas la mouka tongo? Mais tant qu'on répond, n'a la mouka écoute 8 heures, parce que n'a maman moi na. OK? Naza parent.
Donc parents surtout à la mkatongo. Na bandeli parents surtout à la mkatongo. Parce que toki na okoti kabana na école, ok? Na aider na la mukitongo, oui, na la mukitongo 7h. Ponga la mka 7h. Le temps na bano préparer biloko moi na préparer na sala repassage na préparer na tala biloko na contrôler ça tout na la mka 7h kutu pona aider, ok? Na la muki 7h. Na zaki na ba commande ba client na ngai. Ba ko préparer ba commande ba produit ya Rachel beauté cosmétique et soit kanga journée presque et soit nga ko soit nga ta et soit peut-être demi journée ko préparer ba commande lelo tozaki na lelo nazaki na 10 commandes ba client fallait na livrer, OK? Donc on préparer ka ba commande et soit kanga presque demi journée, OK? Pour l'information na yo parce que nga nazara concentré na business na nga na lingana za la série na musala na osala, OK? Donc banda la lamuka qui n'a pas ko préparer ba commande à ba client na ngai, il faut préparer ba commande et ça ba commande na 10 commandes à préparer ndi na sur la boîte écoute na 6 ko préparer ba commande na préparer écoute 5 kaka elle est de 10, OK? Donc il faut préparer ba commande à ba client, il faut qu'il y ait la poste, il faut zonga, OK? Donc et soit ka musala on a la Rachel beauté cosmétique on livre ba client na poste et soit ka journée, OK? Donc nga na zana ni concentrer na musala na nga d'abord, OK? Ce qui na sala musala na ngai na silisi parce que nga pe ba client ba ochanga choc, ba client ba o déranger ngai. Donc nga fona sila na ba client na ngai, OK? Après na eko sokola. So na silisi musala na nga parce que musala na ngai ezo permettre nga na la propreté. Ko préparer ba commande, non préparer ba commande, faut qu'il m'en pose et préparer. Donc na koko ezo permettre nga na la propreté, OK? Donc nga na show d'abord na business na nga na cop na ngai, OK? Yango wana so na sisi cop na nga après na sali na sokoli, OK? Donc tozana ni 14h, OK? Na sisi cop na nga après na sokoli, OK? Donc biso basa métis pour l'information no omoni biso basa métis ata o sokoli quand nga na ebisi binoki na sokoli te mais soki na yaka ki na live na ebisi binoki na wuti ko sokola nde na métis boy biso basa métis to bimaka propre biso basa métis to bimaka propre biso basa métis to bimaka kitoko biso basa métis to bimaka bien biso basa métis to bimaka bien to bimaka propre. Donc il faut ngande na yebiso ke na sokoli te pour ceux qui net na telemi boy na lobi ki na sokoli te 11 matin o basa métis ndeni na sokoli te aza propre, OK? Donc pour ton information, voilà. Donc bato ba lobake Virginie Manganga alekinga na kitoko bozana problème même tout, OK? Bozana problème même tout, hein? OK? Bozana problème na mutu ngai fi ya métis bino bomona déjà que moto oyo lokola Virginie aleka mutu aza métis metiola na kitoko bomona ja métis baleka métis na kitoko bomona déjà tala ngana na tongo na la mukitongo tande na ongenga na la mukitongo tala mwasi tala lisoko tala otala mwasa la mukitongo tala ndenga zongenga tala mwasa uchola mkaza na pyjama na zongenga tala mwasi Virginie Manganga na bino boye bisaye mama sale la biso vidéo sala biso live Virginie sala biso live kotia filtre te sala biso live kotia filtre te ko sala maquillage te yo bino bomona mosa métis baleke na kitoko ezala wapi moso aza métis metiola baleke na kitoko Virginie Manganga soki Virginie Manganga afi ya pasi, hein? Virginie Manganga na leki na mituka porte-monnaie na bomoni sona bimisi porte-monnaie nanga na ba carte grise, ba carte grise tala ba carte grise na leki Virginie Manganga d'abord na beauté na metiola na leki na mbongo na leki na ba voiture na leki na kitoko na leki Virginie Manganga na nyoso tout, OK? Na leki na ba voiture, hein? Pour ceux qui na su porte-monnaie na leki bino ba carte grise, OK? Na leki na ba voiture na leki na mbongo na leki Virginie Manganga na kolata
naleki ye na kombo, naleki ye na succès, naleki ye na nyonso tout. Ye maintenant Virginie Manganga aleki nga kaka na mayele. Omoni Virginie Manganga na bino wana aleki nga kaka na mayele. Basoko longoli mayele na kibula. Na kibula leki nga na kibula moins cher. Ye abouli saka moins cher. Virginie Manganga bouli saka moins cher. Ngai maintenant na bouli saka epa ya millionnaire. Avantage yango wana. Ngai na bouli saka epa ya millionnaire. Ok? Millionnaire wa sombela nga ba mituka. Millionnaire wa sombela nga pavillon. Millionnaire wa fansa nga kimia. Millionnaire donc nga na bouli saka epa ya millionnaire. Motu moko kaka na bouli saka. Ye maintenant, il faut abouli sa pona 300 €. Mbongo kuteza kutu mbonga table na nga kutu te table na nga ya marbre. Table o ya salon na nga ya marbre. Eza kutu mbonga table ya marbre te. Ok? Ye il faut abouli sa na 300 balles. Nga il faut na bouli ça est pas un millionnaire à 4 la nga ba 10 000 €, ba 15 000 €, il faut changer nga chambre à 6 000 €, il faut un millionnaire à changer nga salon mobimba. Na koti mbula sika na sombi mutuka voiture à sika. Na koti ani a sika ba changer nga ndako ba sombi nga voiture. Ba sombi nga voiture. Mbula sika ba sombi nga voiture, ba sombi nga nyoso, chambre à sika, salon à sika, mutuka à sika. OK? Donc Virginie Manganga aleki nga na kobulisa moins cher. Virginie Manganga aleki nga na mayele biloko mibale kaka esili. Wewe sanga aleki nga iso na nini? Apa biloko mibale Virginie Manganga aleki nga na nini? Kobulisa moins cher. Nga na bulisa ka maintenant avantage nga na bulisa ke pa ya millionnaire. Na bulisa ka epa ya millionnaire. Millionnaire oyo asombela nga ba mituka nde naza boye na 3 voitures. Na 3 voitures. Na Fiat ya mwana nanga, na BM, na Toyota, 3 mituka. 3 voitures. BM, Fiat 500 ya mwana nanga. Donc na Fiat, na Toyota, na 3 mituka. Naza na 3 voitures. Ok? Donc, yé azo boulisa na 300 €. Po balala ye. Nga na boulisa pas un millionnaire. Et pas un millionnaire azo sombela nga bamituka. Azo sombela nga chambre mobimba. Azo sombela nga salon mobimba. Pona métis. Bota la nzoto ko? Bota la nzoto. Virginie la nzoto boy. Virginie la bino. La nzoto oyo. Tala. Ana nzoto a métis atiaka produit na bango ba kinwa na ba produit ba 50 €. Et ba produit ba Carolite yo moni tala nga pa ko la Rachel beauté cosmétique. Na pa ko la Rachel beauté cosmétique yo ka pembe nzoto mobimba tala pembe. Tala pembe nzoto mobimba tala pembe na mkongo pembe. Tala na mkongo pembe tala nzoto mobimba pembe tala Rachel beauté cosmétique nzoto mobimba zwa ngoko zwa nga penza Rachel beauté cosmétique nzoto mobimba pembe nzoto mobimba pembe nzoto mobimba Rachel beauté cosmétique métis na métis penza nga na mechola métis nga na métis ba do biso ba fia métis ba fille à méchola, ba fille à métis. Tonyo comme raté na 3 voitures na bandeli. Virginie Manganga bino na ba voiture nini? Ana combien de voitures? Mukinza ole kata mwana. Aolela ngana petit afali, na petit aigle. So que aigle tele na yebi kana ba petit na ye ba o défendre na nyoso tout. Ba petit ne ba grâce mbise la sexy bazar. OK? Na petit aigle ton ngana petit aigle. Na petit à aigle, oh yé Virginie Manganga o lota o rêver, azala petit à aigle, o zwangote, ok? Virginie Manganga akolota kaka zalaka akolota ka aigle, akozwa opportunité wana te. Yé akozwa opportunité wana te, yé fwa lota ka aigle. Maintenant biso ba grâce mise ndena o telema boye, petit à aigle. Petit aigle la mechola maintenant di kolo na ngo petit afali ya métis ya pembe. Osu pembe la motuti tina makolo.
Pembe, il y a partout. Petit, il y a aigle.